Yango suka te. Okeki lelo nde tosola. Soki bagaulois bapesi yo mokongo, oki tomata, bamona yo te, omonana te. Mpo monana, faut bagaulois batya yo miso. So ye asambu, ye amoni Fabregas déjà construire na ye carrière na ye, mwa bahit na ye ezali, akomi na bato ya ye. Abi non, faut napanzaka bapion, biso nyonso tozala zéro. Biso nyonso tozala zéro te, parce que oye kokuta moninga déjà bandaki. Donc mpo na nga, nakoloba, natika mpe baninga baloba. Basenge mpe motion avant topesa Jiji Mavungu mpe parole. Banke, olobi nini? Ah, nalingaka na compléter lo moko, napesa na Rabi bambote ebele, mpo namoni alati couleur na nga. Biso toya bavéclubien, ve ya o rien. Rabi, umelako, tozali, bobatela vita bien. Bon, nanga naloba boye, omoni eloko oyo toloba, ata ndeko na ngai oti koloba ke emata, ekita, relève ekozala, relève ekozala nango, mais ya modèle nini? Exemple typique, totala na football, ocomprendre que depuis Cristiano na Messi bakenda, bajoueur bazali, mais tozomanquer eloko moko boye. Soki boza vraiment vrai, tomanquer eloko moko boye mpona bafootballeur. Bato balinga bale, bakocontredire nga te. Bale ebetama nango, bacoupe ezozwama nango, baligue des champions ekati te, bazobeta, mais toza na bale nini? Toza na toperda eloko moko boye ya Cristiano na Ronaldo na Messi. Nde eloko nga nazomona tokoperdaka na musique ya Congo. Pourquoi je dis ça? Naloba bongo parce que soki lelo tozolobaka Ferre na Fally baassurer, ntango bango bayaka, batala nanu nzungu na bango moko, baboya kotala na nzungu ya bayaya. Sikoyo moto azoboma, bien sûr olobi ke Héritier aye nsima, panzi panzi. Fabregas aza na carrière monene, mais po ekende bien, il faut bakumbela yango na motu ti, faut bakumbela yango na motu. Motu azoboma je, mets-toi madame, de rien. Moto azoboma je mpo na nga eza Héritier. Ana baconseiller ya mabe ya banda lelo ti lobi. So azwi baconseiller lokola rais boye, abandi koteta ye mpena, aodétecter ye bavirus nyonso mpa otalisa ye ke oza na temps ya ke lobi tobandi boye. Biso ko bagaulois, moto topesa Héritier makambo ti ozomona. Donc eloko wana, il faut torevoir yango, tandis que bango bazwi je te. Bien sûr ke relève ekozala, mais ekozala ndenge eza nango lelo te. Ngai na yo tokolembana, tobanda otala misika, atika totala, mais or ke bango faut bakumba biso. Biso toka bajeune nanu, biso nanu bobo. Par exemple nga, pas même 40 ans. Imagine toi ke Ferre soit atiki musique dans 10 ans, nazwa toujours jeune, un jeune papa moko ya 50 ans, mpo toza bajeune papa ba 50 plus koleka. Bavie na biso bacuke lomboto, baza baFerre ti, balandaka misiki ti. Bon, bank, kotya eloko na monoko te. Otangelaka 3 oyo bazokoassurer relève ya misiki lelo, 3. To na kilelo, na temps oyo toza oyo, 3 mpo na nga baza te. 1 eza Ferre Gola le Padre. 2. Leki na ye ya Makelele. Te, ezala professionnel. Fally. Fally, ok, Fally. Je m'excuse, hein, je m'excuse. Talaka bango yango lekota trop. Trois. Wana biloko ya culture ali, tokende yango bongo. Trois. Trois, nakorepêcher kaka. Ezalaki sur la relève après de Ferre, hein. Eza bakomi baFerre ekota na kati ya te, c'était après de Ferre, parce que eza te ke non, baFerre bana non, et après de Ferre. Question eza bongo, changer question, totangaka. Nga natuni mambo bahéritier te, natuni actuellement la musique na biso, relève eza epai ya banani? Tanga 3. Actuellement la musique na biso eza na maboko ya Ferre Gola, petit frère na ye Fally Ipupa, na vie na biso Akwada, mpo vie azobundana bundana, ezomonana vie azopotana potana. Osala continuité, aso na relève te. Donc relève eza na deux personnes, ça c'est clair. Tokoza na continuité. Bana relève so na bino alongola Koffi, so na bino alongola Koffi, ma rais olimbisa nga, na omona troisième te, à moins que si tu reposes la question, nakoki kotanga bato na baformat mosusu. Merci. Activé code 16. Na yo question ya rais, eza après baFerre to eza pendant baFerre? Ye atuni moment oyo nana. Pendant baFerre, actuellement la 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 la. Là, actuellement, il y a pas dit après, actuellement. Ah d'accord, so na moment oyo, mais soki après baFerre nde wana tokoki twana baartiste tokoki kociter, mais pendant que Ferre na moto boye. Non, na moment oyo, oui, Ferre ndenge acité Ferre, Fulani, tu vois. Donc baza déjà wana, bakangi nzela na miniti oyo mpo leka eza mwa facile te, parce que kozala na bagaulois lelo, bato bandima yo nde bandima Ferre, eza likambo ya lipa na nguba te. Donc mpona kotanga bato mosusu pendant que Wera, pardon, Ferre azali, eza mwa pasi, eza pasi. Mais après bango, relève ezali, après bango, relève ezali. Elo ndenge na préciser. Alors siko bino, siko bozojustifier relève ya lelo par rapport à quoi? Par rapport ya musique ya kitoko, bien par rapport ya kozala na succès? C'est ça maintenant ma question. Olobi nini? Olobi nini? Question no yani? Par quoi est-ce que vous justifiez aujourd'hui là la relève à musique ya lelo? Par rapport ya succès ou bien par rapport ya musique? Non, mpona kozala na relève, eza d'abord na bacritère mwa mibale, misato je peux citer. Ya liboso eza nano, faut ozala nano na talent, faut ozala na talent na yo. De deux, faut ozala na musique oyo ezoconvaincre. De trois, faut ozala na bafan, faut ozala na bafan base na yo. C'est ça qui peut te donner la force. Omoni lelo Ferre aloba yango, nga sans bagaulois na te. Ferre aa na talent, aa na musique ya kitoko, mais sans bagaulois, sans bagaulois ezala compliqué. Donc mpo ozala mpenza na relève, il faut ozala na talent na yo, il faut ozala na musique oyo ezoconvaincre, il faut mpo ozala na bafan base na yo, parce que kobosana te, fan base apesaka force na artiste, apesaka mpenza force na artiste. Omona lelo baFerre, badate ezobima parce que ayebi ke naza na bagaulois na nga. Soki ayeba eke naza na bagaulois te, quel que soit talent oyo aza nango, akobanda mpe kohésiter kotia badate mosusu. Donc mpo na nga, bacritère yango wana mpo moto azala na relève. Sikoyo so totali na bacritère wana, tokuta baleki na bango lokola baFabregas baza koremplir un peu bacritère wana. Aza na miziki na ye, aza na talent na ye, aza mpe na bafani oyo mpe balingaka ye. Tu vois, Raïs aza mpe na bafani oyo mpe balingaka ye. Merci. Ah, c'est ça. Na réponse na yo, Amiral Ful, yo mpo mati kotaka na g 1 mètre, kotaka na g, olandi quand même peut-être Yannick Mark ndenge ape. Toza injuste, opose nga question makasi, me baninga okitiseli bango. Président. Yannick, bokotelanga mpe. Si sikoyo na kozwaka parole mpe, Raïs. Président, boni? Yo kitoko, papa Amiral, oza bien, hein? Ouais, kima ya jo. Yo fozonga nao na promotion. Culture. Yo dimanche lelo lokwa osali te, donc oyo ovandela biso. Mpena wana beti na miso ya motu oyo kasoni. Lelo natieli yo lase. Président, bosola nini? Makambo barelève ya musique ya Congo. Ouais, bon, touti mosika. Touti loin, nalandi badébat. Tokomi na relève ya musique ya Congo. Ouais, tokomi na relève mpena après le padre, quoi, c'est ça. Raïs, relevé na soulevé na débat, c'est bon. Voilà, donc nazotuna kaka ndeko na nga Amiral, toza kolobela mama musique nde toyei kokita. Sikoyo tobi actuellement la banani yango vraiment bazokoassurer relève ya musique proprement dite? Bandeko banke apesi ya ye, masa na ngai Yannick Mark mpe apesi, Rabi mpe apesi, culture nde nabombi mpo ye aza na bandenge nde apesela ye. Faut kotuna déjà question, ozokumisa mpe déjà papa Hervé en posant la question. Ye nabombi ye. Alors Amiral, mpo na yo, opesa biso nano version na yo. Bon, na nsima, parce que tolongola nanu neti tosuki nano na Lepadre na Fally na nsima. Malala, soki moni Lepadre aza na liste te, kotanga ye te. Ouais, na nsima batype wana, na nsima batype wana mibale, batalent ezali, batalent vraiment ezali ebele, mais batalent yango nanu mpenza edémarquer makasi te mpo ezwa relève to ezwa place ya balepadre, parce que lelo balepadre soki bazwi baplace ya baJB na bawera, c'est parce que balepadre batalent na bango edémarquaki mingi. Soki batalent ya lelo eza kose démarquer te, parce que un homme baza na rivalité te. Héritier oboya rivalité na Fabregas, eyeboma bango déjà, parce que musique etambola na rivalité. Mpo bodémarquer, faut rivalité ezala. So rivalité eza te, ezala compliqué. Lobaki faut ozala na talent moko énorme neti balepadre, parce que lepadre, rivalité ou pas, moto aboya talent na ozala te. Mais sikoyo baoyo bazwa na nsima, faut bacréer barivalité mpo etombola bango. Franco azalaki na Tabu Ley, yango esalaka bango. Bapapa Wemba baye. Bakofi baye, bazaiko bazopotana ya baépoque ya bamibale mibale, ntina ndenge lelo esala tozala na esika tozali ya Le Padre na petit na ye oyo ya Bandal. Donc lelo batalent eza nango, mais mpo na olobaki kingandi mpena moto azosimba relève na nsima na bango, neti ngai namoni te. Rais, pour le moment namoni te. Fabrigas, c'est bon. Héritier, c'est un bon, mais nanu badémarquer te, parce que kombo oyo balepadre, po balepadre baza relais na ndenge nini? Parce que partout en Afrique, so okei, kombo na bango ezali. Donc c'est déjà relève. Lelo ekóma Congo ya Ferre Gola, Congo ya Fally, parce que badémarquer, bazwi pene esika. Mais sikoyo lelo oyo baza na nsima nanu badémarquer te. Bango ndenge bozoloba, bafo bazela badepadre basila mpo badémarquer, eza impossible, parce que badepadre badémarquaki ntango je eza nanu mobimba. Jiba azobeta, Wera azobeta, Kofi azobeta, Papa Wemba azali, mais balepadre badémarquer déjà. Yango esali ke continuité na bango epesa bango esika bazwi relève ya bakulutu. Mais baleki oyo baza lelo, lepadre na jeune frère ne baobeta, bango baza kodémarquer na bango te. Alors toza sikoyo na relève ya banani wana? Fu tozela ti balepadre baotika, alors que relève bazelaka te ke baninga batika mpo bino bozwa. Alors fo bino déjà fo boyaka botya molunge, mais bango baotya na bango molunge te. Donc eza compliqué mpo naloba. Soki na comprendre yo bien, soki na comprendre yo bien, na comprendre mpe Yannick Marque très bien. Alors nde sikoyo na koluka natuna sikoyo culture mpo na ye relève d'abord yango moko nano, relève c'est quoi d'abord, mpo tocomprendre, tobalisa yango na babiloko oyo bandeko balobi lobi. Culture azwa no maloba mpo toanda ozela ye mpe. Bombardelenga question kilo que na libanda so nazali na Paris, nange na tricher définition ya relève, mais nakosolola ngo kaka na ndenge ya cerveau. Moi, je pense que Culture na aide, culture. Moi, je pense que le mot Culture na aide mo moke. Relève, cela veut dire faire la continuité de ce qui a été déjà. Voilà, donc en fait, en gros, bamoto ah, c'est tellement constructif ke bato ebele baobosana, parce que après avoir kozwa babiloko tout omona lelo, phénomène gaulois et warrior, je pense que après bato balingaka musique, balingaka continuité nango. Voilà pourquoi des débats comme ça, c'est très important. Tant tosololaka mango barelève oyo echokaka mpe bato ebele, hein. Mais les gens, ils oublient que non, na époque oyo tobengaka quatrième génération ya bawenge, en fait, il y avait aussi des musiciens, en fait, qui participaient na gloire ya quatrième génération wana. Bato babosana yango. Nakociter tant d'autres comme des banani, bakono banani, baredi bacontribue na bagloire ya quatrième génération. Et pourtant abeta na époque ya Papa Wemba ya cinquième génération et ya troisième génération. Azalaka déjà pa Papa Wemba, azalaka mpe basuccès, mais place na ye pene ezalaka na quatrième génération. Mais na quatrième génération, il a pas eu sa place, en fait. Mais c'est là elongola qui icône na ye te, en fait, ke musique na ye eza retenue jusqu'à présent na bacerveau bato ya biso. Tokenda baconcert na ye presque pas à cette époque na bapoto to na bakisasa à l'époque, mais toyebi grandeur na ye. C'est ce que, en fait, notre génération, en fait, oyo toza lelo na cinquième génération ya balepadre na baefanjo, en fait, eloko bamisi ebele bazobosana lokwa bahéritier, bafabregas sont nombreux, ya badéplique, ils ont vraiment, baza vraiment ebele, en fait. Eloko bazobosana yango wana. Et ils pensent que non, ndenge baza na génération oyo, faut kaka baimpacte yango na sens ya kozala na succès, na place ya kozala na baengouement ya bato. C'est tellement difficile, ezaka difficile, eza difficile mpona bango, parce que bato mo baza na deux tête mo esimbi génération oyo etambola na bagénération nyonso oyo, bango bakorivaliser yango te. À l'occurrence, héritier lelo azosouffrir mpona yango, en fait. Bafabrigas basouffrir mpona yango, mais ngai nakoloba te ke Fabrigas to héritier bakozala relève alobi, parce que bango baoparticiper déjà na kati ya génération tovivre oyo, baza na kati dans l'histoire. En fait, quand on va parler des Fanjo ou bien quand on va parler des Ferré, en fait, bahéritier baza na kati, mais sauf que bazala vraiment na tocaricaturer bango na espace moko mokie, mais mpona kepli mbango, en fait, mpona okende na bamo ebele ebele. Non, mais ekozala na sens te. Culture na ngai, so baa na kati, seke baza na kati. Non, mais on a vu ça avec baza cité ou bien baza cité te? Non, ils seront cités, mais dans l'histoire, l'histoire retient que des grandes étapes, en fait. Soki problème ya histoire ezalaka yango wana. Na kati ya histoire, il y a des gens qui lisent l'histoire, bakomaka makambo ezalaka, mais sauf que na caricature ya monene, les gens retiennent quand même de l'histoire, en fait. Par exemple, na fin, toyebi ke histoire eretenir ke non, l'Allemagne a perdu sa deuxième guerre mondiale. Oyo alukaka aperdre yango. Donc l'histoire, tout le monde a retenu yango na cerveau en fait. Maintenant, na ndenge ya musique na biso, so naki na ndenge ya musique, l'histoire va retenir quoi? Na notre génération oyo ya cinquième génération oyo, ça fait plus de 20 ans ke baza na activité, tobosanaka te. So tokei na bacarrière to baza na bamouvement na bango, neti Ferre par exemple. Oui, t'as raison. C'est plus de 30 ans neti baFerre baa plus de 30 ans na bacarrière. So tozongi na bamaison mère, Ferre, c'est plus de 30 ans na carrière solo, c'est plus de 20 ans, c'est quand même énorme. Maintenant, l'histoire va retenir quoi? À une époque certaine, ezali que non, en fait, Ferre dominé son époque. En fait, l'histoire retient que ça. Maintenant, dans cette domination, barotia Fabregas na kati te, barotia Héritier te. Ils vont juste dire que non, il y avait Ferre et puis il y avait son petit frère Efanjo. C'était ça. Et c'est comme Mabongo. Puis les gens, ils vont retenir que ça. Mais bato bayokaka musique à l'époque et ils vont dire quand même aux autres que te, à cette époque plutôt, il y avait Fanjo, il y avait Ferre, mais il y avait aussi Héritier en fait qui bousculait aussi ces deux grands là. Omoni, eza histoire, mutu akoparticipe na koloba yango eza kaka mutu amona yango neti biso tozovivre histoire yango, tokoyebisa bana na biso. Ouais, là c'est vrai, tozomona histoire ya Ferre, Fally. Voilà. Fabregas, Héritier, ouais, on est voilà. là. Par conclusion, nalobaki non, bamusiciens tout tokomona sikoyo oyo baDeplick, oyo baFabregas, oyo baHéritier, en fait ils subissent, bazosubir kaka histoire, bazosubir en fait génération oyo baza na kati. Mais tellement bazo bakati bango mapapu, bazokoka te, ils se démerdent par-ci par-là. Yango wana en fait bakobima te. Maintenant, la relève, biso tozosolola pour le moment. Moi personnellement, moi j'estimais que peut-être baInnocent, baGaz Mawete bakozwa relève lobi, mais sauf que ils ne font même pas la rumba en fait. Ils sont en dehors de cette musique en fait. Oyo tosenga relève oyo biso tokonosenga, peut-être tono estime que non, peut-être Efanjone na Ferre moto bakobimisa yango. Omona ngai na idée na ngai naokoma. Ouais, eloko nasepeli parce que oprécise mpe bien, oprécise bien relève oyo toolobela. Voilà. Moi, je pense que culture la rumba. Raïs, je pense que place wana, culture azolobela deux choses. Culture azolobela relève, azolobela na génération. Alobi deux choses. Biso tolobela relève, tolobela génération te, parce que omoni makambo ya musique ya Congo, même bango bamusiciens, so otuni bango mambo ya bagénération, baza na difficulté ya koexpliquer biso vraiment génération. Bango moko no bamusiciens ya Congo baza na difficulté wana. Bravo, ouais. Donc tolobela génération te, tolobela relève. Relève, tolobela na sens nini? Tomonaki babloc, un moment donné babloc ezalaka ya Wenge Maison Mère na Wenge BCBG. Bafans base partage, ezalaki so Wera awuti Poto na orchestre na baFerre bauti Poto, le baoya, omoni ke aéroport eza inondé. JB mpe, soka JB mpe lere azoya, osanti mpe ke non, JB mpe kuna ayindisi. Tolobela na sens wana, tolobela bagénération te, parce que tolobela bagénération te, comprendre? Tosala boye, naloba. Tolobela bagénération te. Très te oargumenté tellement bien nga mpona ngai na comprendre po bloquer nga mwa moke. En fait, nani expliquer yo boye: omoni génération, toke na différence wana ya te, ya entre ya kozwa relève en fait, ya continuité ya musique na biso na ya génération. Oloba omonaka otombe kaka na même piège en fait, parce que na génération en fait, ntango osoli Wenge, omonaka Wenge oyo ya génération en fait ezala génération oyo ya Wera na JB te, to bapanzani te, ezala génération oyo to bazalaki ensemble. Sikoyo relève eruta na kati ntango bapanzani. Nde relève ya musique na biso, omonake non, JB na Wera bakoasira yango. Na comprendre. Mais pourtant ocomprendre nga te. Oui. La génération, ozolinga te osala différence wana, génération na relève. Moni génération Wenge ekuta na Wenge, ekuta kutu te génération oyo ya baWera, parce que bagénération ebele ya bagénération bazali po bagénération ya baGrand Kallé, ça monte ainsi de suite. Nga so olingi nakita plus bas, yaka mpona so naye libana, nga zota mosusu kaye na nga na sola makambo yango eza na. Mais culture, amiral mpe ndenge aza wana, akopesa mpe Yannick Mark raison, parce que so tolobeli relève ya musique, etali makambo ya promotion te, promotion te, parce que. Eza motu mosusu akobanda ne mpe miziki kala trop te, mais mama na ndule mpe aye avandisi mpe idéologie. Akozwa relève ya ndule te mpo aza moto abimi sika. Président, ngai naloba boye. Rais. Naza contre Yannick te, mais naloba boye: relève eza génération mutu eyaka mpo ezwa relève. C'est pas que génération oyo ezali yango esala sur relève. Génération oyo ekoya, yango moto ezwa relève. Très bien. Balepali banda obeta pa bakofi epa bakofi na Bawera bazalaki lokola catégorie na cinquième génération. Donc balepade so basala bacarrière te, balingaki bazwa mpe relève te, balingaki batikala kaka wana na statut wana. Ntango bango balongwe, baye kosala génération na bango ya cinquième génération, bakosali relève ya bakulutu na bango. Relève ezalaka kaka génération moto ekoya kozwa relève. Eya lokola tata na biso aotonga ndako, akufi, atiki yango. Ngai na ye toya génération te, génération moko te. Me ngai ntango nakoli, nazwi mbongo, ngai na ye nasilisi ndako wana, seki ngai nazwi relève ya tata na biso. Donc esengaki génération mosusu ye kozwa relève. Nayebi te so toza kose comprendre. Non, voilà pourquoi j'aime le débat. Moni complémentarité esalama na badébat yango na Maloba moko, s'il vous plaît. Naloba boye: tosala confusion ya bamots te, totala eloko nini tozoloba. Bino tu boloba bien, je vous apprécie, mais naye naloba kaka tosala définition moko simple ya relève. Relève eza nini? Par exemple, omoni Rais, makambo azosala lelo, biso toye tozolobela Ferre. S'il se faisait que lelo Rais aza te, ou bien akoti makambo mosusu, ou bien akomi ata pasteur, toza na posa ya motu moko boye aya kosala kaka le même makambo oyo, na bato moko boye basalaka le même makambo oyo. Tozwa relève wana na sens wana, tolongola mot génération, parce que so totie génération, on peut se perdre, parce que lelo nalobi nani, mwana oyo awuti epa fabrication nani, Patrick Bekama, awuti obima ti akoya mpe na makambo, afrappe Héritier, afrappe Fabricas, akomi kosala makambo oyo baFerre na baFally baosala lelo. C'est ce que biso tozoluka ezala. Tozala no relève na façon wana, tolongola mot génération. So tozwi bongo, tokosolola bien. Nde eloko na ngai naloba, mpo so bobi kokotisa génération, donc bokolinga koloba ke pour que la relève ezala, il faut kaka génération moko ebotama. Non, okomona kaka leki na biso, mwana na biso oyo ya biso ya palais Élysée ya Gola, nde kaka oti obima boye, akoki kosala bamakambo ya grave. Donc azwi esika. Remarque makasi ya Toza mposa ya bato bazwa esika, basala continuité ya makambo tozomona lelo. Soki tobi tokotisa génération, tokochange lisolo. Nde eloko na ngai tosolola mwa genre wana. So tosolola bongo, tozoluka bato oyo ke soki Ferre na Fally baza te, est-ce miziki na biso ezalaka na kapo oyo? Tozala na baRais, tozala na baGaulois Forever, tokozala na bana wana bawara oyo bafungolaka kote kuna. Donc est ce que cap oyo ekozala pena? Nayebi te, Raisi, soki naza logique na yo ndenge nga nakotelaki lisolo. Ouais, non, oui, j'ai compris. Nayebi te soki Yannick Mark. Soki tobi tosolola bongo, nde tokopesa bato nyonso chance. En tout cas, mpo na ngai nabi ke banque, mpo na nga oza mpena na droit. Eloko nasengai moso, parce que na ngai natuna amiral: Werrason aza na génération nini? Eloko na ngai natuna. Quatrième génération. Quatrième génération nini? Quatrième génération. Quatrième génération? Oui. Mais soki olobi quatrième génération, c'est que baFerre mpe baa na ba quatrième génération. Bi eloko moko na ngai na répondre na place wana: ngai nalanda Wera trop. Mpo na bango na baJB, bazwaka génération comme si bato moko bauta dans le néant. Oyebi bike bango jusqu'aujourd'hui, neti moto lokola JB andimaka cinquième génération te, alobaka kaka Ferre na Fally bana quatrième génération, mpo babana bauta na ndako na bango. Mpo na bango eza, omoni, Innoss'B auti epa motu te. Mpo na bango bakote génération. Donc eza génération ndenge Culture auti koloba awa, eza compliqué, eza compliqué, eza compliqué. Yannick otrouble biso yango. Banque d'Amérique. Oui. Maloba ya JB, Non, parler de relève. Tokondima génération. Maloba ya JB eza évangile te. Na musique ya Congo efonctionnaka kaka bongo. Tabu Ley abandaki kobeta pa Grand Kallé. Grand Kallé bapremière génération, mais Tabu Ley ntango ayaki, batiaka baTabu Ley na bapremière génération te, mais abeta pa Grand Kallé. Voilà. Non, c'est ça. Tokoki na débat génération, mais Yannick nde tosali mpona te. Sikoyo nalobi na bino, est-ce calcul ya génération etambolaka na même calcul na ya relève? Non. Relève, n'importe qui akozwa yango. Rais, ndenge na oza kopesa exemple, omoni nde oza kofungolaka bapanel. Nakolamuka lelo, nalobi nakomosala makambo yo ozosala, mpe nazosala yango te, mpe nazwi relève na yo. Rais. Ce qui est important. Ce qui est important, excusez-moi. Ba génération, moni génération te prépare ba relève en fait. Mais oui, les moni détail wana eza important. Génération Kiti, pardon, Kiti, pardon. Lelo, ah ouais, Barcelone. Lelo Barcelone, c'est Yamal, c'est Yamil Yamal, si c'est Yamal. Lamine, ouais. Ouais, Lamine Yamal. Mais azosala relève yana ya Messi parce que Messi n'est plus là et Yamil na Messi baza génération moko te. Lokotia Yamal, soki Yamal wana na Messi génération moko te, mais aye kosala relève ya Messi. Donc lokwa Messi. Très bien. Très bien, loba papa Lord. Namoni to se comprendre te, to se comprendre te. Ah, to se comprendre te. Oui. Parce que les débats vraiment été explicites en fait, correct. Yo ne me donne ma génération. Yo moto obandi mambo, nayebi te, yo moto obandi mambo ya génération. Nani nga naloba ngo vraiment vérité, oyebi nga mona troublé par parce akotisi génération en même temps tozosola relève. Yo moto olobi yango kasi te, yo moto olobi. Yango wana amiral apesi biso pena. Nga na débat relève en fait. Apesi biso ba différence. Te, yo olobi débat relève, oloba na génération. Nga nalobi ke yo olobi deux choses. Omoni eloko toyokani te. Nga alobi ke yo olobi génération, olobi na relève, olobi deux choses. Tobandi ne place wana, yo moto obandi koloba mambo ya relève na génération, eza yo ti masa na nga culture. Donc moi, j'ai beaucoup plus parlé de la relève en fait, parce que la question a soulevé en fait ezalaki ya koyeba relève en fait ya musique na biso ya Congo après des grandes têtes ozo régner na minute oyo. Bokoki kozala génération moko mais osali mpe relève, c'est possible. Oza génération moko mais yo osali relève. Sikoyo ezalaka mpe question batunako pa rai, sikoyo fo oyeba mpe baartiste. Bon, zala nana soka eloko mo zalaka nana so différence relève, parce que vu que zala mpe okoka différence moke, oyebi ke Wera na Marie Paul baza génération moko. Ben ouais, loba. Mais tala sikoyo événement esalama, Marie Paul bandimi nyonso bakóma bato ya Wera. Tala sikoyo eloko esalama. Donc pour dire que Werrason azwa relève ya Marie Paul aussi longtemps que baza même génération. Non, azwa relève ya Marie Paul. Non, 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 obebisi nyonso. Obebisi makasi. Mais nayebisi yo, Marie Paul na Wera baza génération moko. C'est Yannick qui dit ça. Marie Paul. Yannick moto aloba bongo, mwa correction moke. Eloko alingi aloba, alobi yango bien te. Nayiki, moi je pensais kolinga aloba boye: Wera na Marie Paul babimata moko, mais omona ke na makambo ya relève ezokipe temps te. Nde babimelaki moko azwi relève ya temps ndenge esengelaki ezala, moko aéchoué, c'est tout comme na ngai. Non, banki, zela, zela, zela. Bon, je sais pas, nayeba te soki olobi kazwi relève na ye, c'est que bon, nayebi te. Mon frère, zela, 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 topose babase. Tolobaki yango ya bien. Mpo moto azala na relève, il faut azala na talent na ye, azala na musique, azala mpe na Tolobaki te ezalaki baargument na yo, ezalaki baargument na yo. Eza baargument na nga. Yannick, on n'a pas défini, on n'a pas défini relève en fait. Tolobaki ke il faut azala mpe na bafan base na ye. Pourquoi nalobi, napesi exemple ya Marie Paul na Wera? Marie Paul azalaki na bafan base oyo biso nyonso toyebi histoire, mais un moment donné ebascule, bafan base wana bakomi ya Wera. Tomona yango to tomona te? Eza yango moto esaliki Wera azwa. Makambo mosusu, oyebi ke lelo biso mobondo, bato mosusu balobaka ke mobondo ezalaka majorité primaire, tokokani soki tobeta mosanda. Yanima. Tosala bisalasala. So oza mondimi ya Marie Paul, eloko oloba kaka ke non, moni relève oyo Marie Paul nga asala na musique na biso ya Congo, en fait c'est Wera moto azwa yango, c'est tout. Mais koloba te ke non, ayiba relève. En fait, faut olobaka yaka bameme alobolobi, mais faut kochanger kaka, kochanger relève oyo Marie Paul azosala na continuité na biso. Nalobi bongo mpo na nini? Nazoloba ke soki tolobi tomélange génération na relève, ezobalana te. Yango bakokumba yango, yango nde tooloba langage ya relève, continuité ya musique na bato oyo bato balandi nsima ya bato babetaka deja musique. Ekozala poursuivi na banani, bato nani bakozwa charge ya musique yango ya kala ntango bango bakotikatika nde baolembalemba. Voilà. Merci. Qui vont prendre. Raïs. Raïs, kabona maloba moko moko mpo tokende yango bien. Bon, ok, Raïs. Nani, amiral alobaka. Ouais, Raïs. Omoni, soki tolobela relève na musique ya Congo actuellement, eza compliqué po todéfinir, excuse, po todéfinir banani oyo bakozwa relève lobi, parce que relève esanganaka na génération. Sikoyo bamusicien oyo toza na bango actuellement, musicien moins de 30 ans eza kaka Innoss'B, musicien moins de 30 eza kaka Innoss'B. Bango nyonso wana ozomona wana bana ba 35, ba 36. Siko bango bakozwa relève quand? Ajabale. Bakozwa relève quand? Bakozwa relève quand? Parce que ba Le Padre babandi bacarrière na bango na ba 29 ans, ba 30 ans babandi bacarrière, bazwi relève ya 5e génération. Sikoyo bango baâge oyo baza nango, relève yango bakozwa yango quand mpe mpo bakende nango ti wapi? Eza compliqué. Donc tokoespérer na babana oyo tanto nano tomoni bango te, to batala caché oyo eza na bacité, bango nde bakoya kozwa relève. Mais oyo ya mikolo oyo, franchement, bakozwa relève te. Bon, amiral, s'il te plaît, nana tuna question, hein. Question nana tuna, est-ce que Fabregas akozwa relève ya ba Ferre na ba Fulani te, Fabregas? Fabregas, mpona répondre yo. Culture alobi eza mwa mpasi parce que bazofaire parvenir déjà na place oyo Ferre azomema déjà. Voilà, Bah, ils font partie en fait. Nabi, hein, Yannick, ils font partie de l'histoire. Ils font partie de l'histoire. Baza na kati ya histoire. Fabregas azoforcer. Bakozwa lisusu relève te parce que baza na kati ya jeu oyo eza lelo. Mais c'est Mpona clair. jeu oyo eza lelo, bameneur de jeu baza kaka mibale. Voilà. Ozo comprendre? En fait, bazo subir en fait, bazo subir génération. Pardon, bameneur ya jeu baya mibale, mais na kati ya jeu yango, y compris Héritier, Fabregas na kati ya jeu yango. Voilà, c'est ça. Eza lokola na terrain, Cristiano na Messi baobeta, mais tozomona mpe baPiqué bazali, ba Daniel Luige bazali, soki banani bazali. Siko baza bongo. Sikoyo yo koyebisanga te ke Piqué akokoma Messi, ekomi compliqué parce que baza na jeu moko, baobeta terrain moko, ozomona. S'il vous plaît, Raïs, on dirait comme si quand tozongi place na makelaki. Amiral, oforce kutu okenda baPiqué. En fait, faut koexpliquer bato bien na ndenge ya football. Okenda yango, faut esaba oke époque oyo Cristiano na Messi baorene, baobaka baballon d'or nyonso. En fait, na ndenge ya mokili, baozala bastar oyo bato tu bazokoenvisage ke nga na team Cristiano, nga na team Messi. Oyeba ke y avait des joueurs comme des Lewandowski mpe baobeta makasi. Voilà. Donc en fait, mais histoire ekoretenir plus tard kaka Cristiano na Messi. En fait, c'est ça, relève. S'il te plaît. Monini relève ya lelo, tokolobake moni bapetits baya mal bango, peut-être tokolobake ba relève. En fait, baza na kati baoreleve yango parce que ezodépendre kaka nde na babiloko oyo baMessi na baCristiano bazwaki, bango bazwa yango mpe te, to bazala exposé na place mondiale. Obalola biso ba esika mo. Naobalola bino te, pourtant nao expliquer kutu. Nazwa nanu mpe mwa maloba parce que débat oyo ezongi elengi. Place kaka tokutaki na place nga nalingaki ezala. Bolobi eloko moko ya très important ke ntango Fabrique nani, Cristiano na Messi bawabeta, ntango baye d'abord, so tobi tozala bato normal, bango nde moto babanda kokumbela mambo ya bale te. Messi aye na Barcelone, akuti Eto'o azalaki lokwa star na miniti wana. Na Ronaldinho. Na Ronaldinho, bango mibale bastar, baokumbela Barça. Cristiano aye na temps na ye, so mona temps ya Cristiano, tozali na baLewandowski, tozali na baIbrahimovic, bastar bazalaki. Qu'est-ce qu'ils ont fait? Bazwi temps na bango. Eloko oyo tolingo tosolola, tozose compliquer nango pour rien. C'est très facile. Ntango Ferre na Fally baye, tokosana liboma te. Papa, nani akoleka succès ya Alerte Générale? Nani akoleka succès ya Temps Présent? Nani akoluka biloko ya Témoignage? Nani akoleka biloko ya Akwada? Koto oyo ezobeta koto JP bakipalaki zozako eke ezongi. Bajeune wana, ntango baye, basali d'abord nini? Base concentrer bango mpo bayemba, mpo bakota na mitema ya bato. Na minute wana, bato bazodiriger génération baza bagrand misato na oti otanga: JB, Wera, Koffi. Bango moto baza bafile. Ntango bango basalisali, bamoni ke ngonga na bango ekoki, nde babimisi motu. Ntango tozosouffrir lelo mpona génération, tokosa na libuma. Omoni Héritier na Fabregas, modèle baokende na makambo, bakozwaka relève te. Mpo na nga, relève bakozwa yango epa bato mosusu. Mpo na nini bango bazolinga kosala temps na bango te? Oza comprendre? Soki otali, Héritier a combien des albums? Fabregas a combien des albums? Ferre ana déjà 6, aoki na 7e album. Ozo comprendre? Bango, il faut basala neti eloko moko babenga observation du terrain. Bozo observe, bozobeta ndole et puis ozo cible. Ferre aobeta, Koffi aosala succès, Wera asala succès, Fally aobeta, Koffi asala succès, JB asala succès, mais babandaki ya kotala ke cible na nga aza motu boye, puis tokoya na temps boye. Alors, pour chuter na makambo oyo sikoyo, relève ezosenga te kaka Fabregas na Héritier. Relève, motu moko kobima lelo ndenge Innoss'B ayaki bango na Gaz Mawete. Okanisi mpe osutuki mpe boye, musique ya Kongo etikali ya bawesh bakangi. Relève ezaki eloko moko boso eye sika, ekangi, evandi, epesi fan base. C'est ça le relève. Eza na ntina ya génération te. Pour chuter, alors ngai mpona koloba kaka ke Héritier na Fally na Fabregas, bango motu baoboma je, parce que prévisiblement boye, so tobi tosala diagnostic de présomption, otrouve ke bango nde kutu, mais bango bazoboma je, bazolinga kokota bisika. Bon, nakokotisa kutu Fabregas te. Héritier moto azokima, et puis eloko wana akotikala jamais kozala compté comme grand chanteur ou bien motu moko asali bapreuve na Congo, parce que baza na idéologie ya mabe. Donc relève ekozala te soki bango balandi lokolo ya Ferre na Fally te, parce que kote kuna napesaka bango mibale ke bazalaka mayele, bakomprenaki bato baza na terrain, baza bato mabe, akomelo makila. Preuve, au contraire, so bato baboyi, omoni Héritier ti asufraka wana, Ferre amelaka ye makila na miti oyo ozomeka, Ferre akomela yo ya ta ya Ferre. Ferre azomela ye makila, azosala erreur, azosilisa énergie na ye moko moko. Fala bomba nga so nazalaki mpenza ndeko ya Héritier, conseiller Héritier na ngai, nayebisi: tika Ferre. Ferre si bakota nzela molai, si bakenda, tika bango, kala te bazogare. Maintenant, soulever le mot est très important. Bank of America. Omoni, bamusicien ebele ya Congo na biso, en fait, basalaka étude ya musique na biso ya Congo te. Omoni, bamusicien lokola bamadilu par exemple, na bapesa kombo na ntangi kaka Madilu en fait, mais faut boyebake Madilu en fait aluka kozwa relève te ya musique na biso. Madilu, eloko asalaka en fait, alinga kokota bato na bamitema, kozala na mémoire ya bato. Jusqu'à présent toyoka banzembo bamadilu na bafête, na bandako, ntango mosusu bapense me kozongela yango antérieurement, oluki nzembo na ye. Mais en fait, na génération na ye, eyebi ka impacta na ye te na ndenge ya barelève toloba lelo, mais na mémoire ya musique na biso ya Congo, en fait, Madilu, il fait partie, mais azalaki inclus na kati ya génération ya balwambo. Oyeba culture. Bamusicien na biso lokola bafabref d'héritier, faut base situer en fait, base situer na place nini baningi bazala. Eloko moko ya bosalaki culture nayaki bo maloba moke, bamusicien na biso batika biloko ya baprivé na bapetit na bapile vie, batika eloko wana. Nga natikala komona Koffi, Fally na Ferre nsima ya Koffi te. Bafabrikasi babunda na ndenge na bango moko, Robino babunda, balongwa na nsima baFerre. Ezoboma mpe eloko wana. Moi, je vous dis vrai, eloko wana ezoboma. Na biboya tosolola yango bien te. Ndeko na nga, tobongisa lisolo. Toya bacongolais, sansi tolobela ya culture eza nini? Omoni lelo nde baFerre baotya badate na bapoto ya baAccor Arena. Ntango biso toloba ke non, relève eyake, tomona mpe artiste moko lobi abandi kooser badate ndenge baFerre, baFally bazooser lelo. C'est ça culture oyo biso tolobela. Nayebi te so tolobela oyo mosusu. Yani Mark, yo olingi ocompliquer ngai, yo. Mais nga mpe na ocompliquer, moteke na yelo Madilu, tokende yango bongo. Te, nabi boye, Madilu. Otanga atiaki Dôme de Paris, asalaki fwilu. Kotia badate eza relève te, frère na nga. Kotia badate na ntongo atie date. Place wana, omoni lelo biso bagaulois toza mobondo, toza derrière Ferre Gola. Oza comprendre? So otali mpe, Fally aa mpe na bato na ye, baza mpe ebele. Eya lokola lelo musique ya Congo eza divisé na deux blocs: toza na bloc ya bagaulois, toza na bloc ya bawarrior. Ozo comprendre? Sansi toolobela yango wana, toolobela ke relève ezali motu oyo aza na bafan base te, aosala mambo ya minene te. Ndeni tolobaka asali relève, toloba ndeni ke ye aza relève. Yani Mark, voilà pourquoi soki Yani Mark, soki olandi discours na ngai, ocomprendre bien. Nakimi susu relève wana parce que na génération ngai nayeli yo ya ko se positionner na musique na biso, parce que mon époque ya Madilu, y avait des Carlito, papa, kobosana te. Culture, ndeko na nga, bino nyonso boza na panel oyo. Nakomi bakombo na bino na kaye, soki mpe kaye yango ya nini nayebi te, naponi kaka kaye nyonso nazwi kaka. Liste ba débatteur. Nakotage bino à partir ya 21 heures. Il faut tosolola cop oyo ti heure moko boye, mpo nabandaki 5 heures du matin, charge esili. Ah ouais. Raïs, Raïs. Bagaulois nyonso tu, mitema na bino. 5 heures. Te, Raisi, faut tobengana na tundi na yo na power moko boya monene boye te, makambo ezobonga. Te, Raïs apema, bandi kala, Bank of America bandi kala, na comprendre 5 heures. Je comprends, biso totiolamuka, il a raison. Bagaulois, botenir biso rigueur te. So bomoni Banque de France, Banque America. Mpona konuire te, baoyo tolezaki. Oui, amiral. Yo pelisa, toya kuna, tocontinue yango, culture. Tikela Raïs aloba, mais je ne sais pas. Apesa message ya suka, aloba apesa nini na ye. Raïs, en tout cas, vraiment merci, merci. Donc eloko nazoloba yango oyo, donc babilo mosusu elobaka na bapanel, bandeko bozala na se, botena bato rigueur te, eza kaka ambiance, basusi ya papa na bango. Baoyo bamitema bango ezalaki lésé peut-être na bafaçon de faire, botenir rigueur te, botya de côté, bozwa ya malamu kaka, totya liboso, parce que yango nde eza pale. Donc minute oyo, Gauloise et Gauloise oyo nyonso partout azali, par rapport ya musique na biso ezala bonnement assuré, il faut concrétisation na baévénement promis comme Accor Arena esalema na baremplissement ya basalle oyo eza proposé epai ya biso mo Bagaulois. Donc Gaulois de partout place oali, somba billet na yo, senga maloba. Soki oza na facilité kobima ndako te, sote ata mire, kende koteya évangile, yebisa bango ke l'homme suprême, l'homme qui a l'art de chanter, qui a la voix angélique, akoyemba le 4 avril na Accor Arena. Motu nyonso azwa temps, asomba billet na ye, azela coup de sifflet ya Ejo te mpo na deuxième date ya Accor Arena. Non, Accor Arena ezali le 4 avril. Somba billet na yo, yaka topesa makambo. Donc biso tu tozala même moral, biso tu toya Bagaulois, biso tu tokóma bawangila par rapport à bavie na biso, mais tose tenir rigueur te. Moi, je vous prie vraiment, les gars, bandeko boza discours ya kitoko toopesela, mais 21 heures lokwa na nga mo na palais, tokovanda wana ta ti 3 heures, tokende yango se oyo eza biso. Donc Raisi, pia biso une minute tochite. Voilà, zwa 1 minute, bozwa 1 minute, 1 minute à chacun. Ouais, merci. Merci, merci. Bon, pour nga, merci bandeko nyonso. Je vois que lisolo eke bien, en tout cas, biso tout toa ba Gaulois quoi. Ba arrière-pensée eza te, tokoki koswana, toza bana ndako moko, tokoki koyokana te na ba idée, donc ezalaka nango esika bato baza, c'est pas grave. Mais mpo na nga vraiment, naobenga Bagaulois ya Europe, tokutana le 4 avril, eza occasion tomonana, tosepela ensemble quoi. Toyokana kaka na bapanel, mais eza une occasion tomonana. Soki esenga mpe toza ensemble, toza ensemble. Donc c'est une fête pour les Gaulois. En tout cas, les 4, tozanga te quoi, ezala bien mpona biso. Venez, venez nombreux, tomona pena le padre moto na yambo, esala biso bien. Voilà, merci Raïs, merci bandeko nyonso. Nasepeli vraiment kopartage na bino panel quoi. En tout cas, merci. En tout cas, biso pe tosepeli elongo. Yannick Marc awa, donc c'est ta maison à tout moment. Si vous avez de quoi parler, donc vous pouvez passer votre demande, vous parlez. Vraiment. Culture, masala ngai. Ah, malgré nyokolinga. Raïs, ngai ate tubisa teme, ngai asepeli makasi na journal lelo, tosoli vraiment très ouvert, débat na bato bazali vraiment mentalement stable, donc babiloko ekei ezongi ezalaki te. Donc nasepeli makasi, ngai alingaka débat ezala fonctionne boye. Donc la plupart ya bato baza na déjà, mais ngai alingaki plus nayebisa bato, Accor Arena eza dans 6 jours, donc samedi prochain. Donc toza samedi ya lelo, samedi ezoya, Accor Arena ezali. Donc basacrifice, biso Bagaulois tozwi mpena makambo en charge. Neti nga personnellement, so nakobeta anecdote na ngai, nga na sacrifie voiture, tolouer voiture ya monene mpona tia bato baa na kati bakende na voiture, mais ngai naokende na Eurostar. Donc ça veut dire que na privilégie bato bakoma avant ke ngai nakoma. Donc omona babenga yango nini, baeffort oyo biso Bagaulois tozosala mpo tomema bamélomane oyo bino bokokanisa ke bazoya tasu par rapport ya bango to basombaki babillets to banini. Donc Bagaulois bazo tosali badouble effort, batriple oyo tosalaki te, tosali. Concert ekobetama, ekosalama, image ekozala relaye, ekozala parfait, donc artiste akozala à l'aise. Donc nazotinda kaka bato oyo basombi babillet te, surtout bagaulois no bosombi babillet te, bosomba babillet. Soki possibilité eza mosusu ya kobakisa, osomela ata 2 3 personnes billet, mema bango, tokutana Accor Arena, eza artiste na biso po tokende bachallenge mosusu. Tona besoin ozonga nsima te, tona besoin okende kaka liboso. Donc liboso nde motu toyebaka mokili ndenge etambola, nsima ezalaka mabe. Donc tokende vraiment liboso. En tout cas, merci vraiment, merci beaucoup. Culture yo ozalaki na bulo silisa charge yango nyonso ya rais wende. Amira, tokutana place mosusu, merci. Ya jo, fongola wana débat mo ya miziki, fongola to ya kutana kuna, pardon.